nyonso ya molili oyo ya mabe oyo satana abongisaka po totombolelaka malamu te mpona konelaka bapriere na biso toyebisango na kombo na Yesu Kristo mpe toplonge moma oyo nyonso na kati ya lisiba ya makila na Yesu Kristo Mesia mpe tobondeli bongo Molimo Mosantu azipa biso na mapapu na ye mpe akamba biso banda libandeli kino na suka ya losambo na biso na kati ya tongo lelo mpe tolobi gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Mpe toyei kozwa bongo maloba na Nzambe totangi na mokanda ya Proverbe 10 chapitre 10 verset 1 à 3. Natangi bongo Proverbe chapitre 10 verset 1 à 3. Un fils sage fait la joie d'un père et un fils insensé les chagrins de sa mère. Le trésor de la méchanceté ne profite pas, mais la justice délivre de la mort. L'Éternel ne laisse pas les justes souffrir de la faim, mais il repousse l'avidité des méchants. Proverbe 10, verset 1 à 3. Topesi Nzambe merci Père tokutami lisusu na tongo lelo tozopesa bongo lokumu matondo machanjoli ezonga na mboka na Mosantu place akutami na kati ya tongo lelo Nzambe malamu Nzambe monene Nzambe bolingo wavandisi biso lisusu na saa mokili watikili biso tango lisusu na kati ya mokolo lelo watikili biso pema ya ofele wapesi biso makasi ya kofuala monoko mpe koloba wapesi biso volonté ya koluka mpe kobondela na kati ya tongo lelo tokopesa yo nini nkolo tokofuta yo nini mozalisami parce que nyonso tozwi yo tiepa na yo zwa nyonso lokumu zwa nyonso matondo mpe machanjoli emata na mboka lo Mosantu place ozali elombe mobali Nzambe asalaka mikolo nyonso Nzambe asalaka bambula nyonso Nzambe asalaka basanza nyonso okosalaka bongo mpona bana na yo okosalaka bongo mpona lokumu na yo nyonso yo osalaka ezalaka malamu on tokopesa merci na kati ya tongo lelo Nzambe malamu Nzambe na bilaka Nzambe na bilembo Nzambe na biyano mosusu azali te lokola yo wakoyanola biso mosusu azali te lokola yo wakokokisa bilaka mosusu azali te lokola wakobomba biso mpe wakobundela biso mpe wakolongisa biso kaka beyo Nzambe na bomoyo place toyekama place oyo tokangi beyo ya biso bongo molimo mpe makanisi na biso ekanga mabe epa na yo komamana na kati ya mokolo lelo obelemo kokumisa Nzambe place ozali quelque soit fatigué ezali quelque soit bolembo ozomatisa mongongo oza kotombola kombo oyo etombwama liziba bomo liseko bakofolika kosekwa Nzambe ya makambo minene Nzambe ya baliance toyei koprograme bontono na kati ya tongo lelo biso baso en direct ya radio télévision internationale pendi soir mokili mobimba place okotami na kati ya bandako na kati ya misala na kati ya mituka na kati ya bahôpitaux toza komatisa bolingo mpe komatisa ngwende mpe komatisa pouvoir autorité na yo Nzambe parce que ozali malamu tomoni te lisika mosusu oyo tozwi epai na yo kimia oyo tozwi epai na yo esenge oyo tozwi epai na yo boboto oyo tozwi epai na yo nyonso malamu tozwi epai na yo na libanda tozwi yango te parce que libanda na yo malamu ya malungu ezali te libanda na yo nyonso ezali bongo ya kufa nyonso ezali ya kolekalaka nyonso ezali bongo oyo ezanga ya solo mais epai na yo ezali ya solo epai na yo ezali ya éternel epai na yo ezali bongo original topesa bongo merci na kati ya tongo lelo te kotatola bolingolo kotatola pouvoir kotatola puissance tokobeme place oyo kotatola bonzambe na ye place okotami eza kofungola monoko komatisa lisusu mongongo makasi kopesa ye bongo lokumu parce que elonga eza ya ye obeme Seigneur Nzambe ne alonga komoli le puissant vainqueur bitumba nyonso ya bundaka kolongaka bitumba butu akolongaka ya moi alongi ya tonga longi bitumba libandela mbula yazolonga ya suka mbula yaza longa ya katikati ya mbula yaza kolonga bitumba nyonso toyoka mpe tomona esika moko balongi yo te Nzambe tala tela nini totikaka kobondela te tala tela nini mikolo nyonso tozozonga lisusu lobi toyaki nsima lobi tozalaki
c'est malheureux quand tu as qui moule l'équipe tu as qui moule quoi tokoza na kino suka mulongo tokotika ata mokolo moko te parce que ici quand tu jibomo tokokende pa ya wapi lisusu tokokende wapi libana na yo malade libana na yo kufa libana na yo échec humiliation libana na yo soni libana na yo molili na molili libana na yo esengo za la kate libana na yo assurance la kate nkolo nyonso toza na posa na ngoza ipana boko tokokende lisusu wapi talatela ni totingame na butu na tongo na pokwa tokozalaka na yo kilo mokolo yo kozonga na sa mokili oyo eloko moko ekabola biso na yo te bolingo ezanga suka eloko moko ekabola biso liboso na yo te nzambe ya mawa nzambe ya bolingo nzambe ya justice batela biso bana na yo kotika te topengwa kotika te moyini satana azwa biso na bagrefe kotika te moyini satana arekipere biso nzambe ya bomoi tala tena tokopeso merci parce que toboza kobatela biso oyo aza kata loboko no moko akoki kozwa te oyo bombi moto akobotola azali te merci parce que yo bombi biso na loboko na yo merci parce que yo bombi bana na biso na loboko no obombi misala na biso obombi oyo biso nyonso na kata loboko na plato okutami na loboko ya oyo asimba likolo na mabele na mpo nzambe na ye loboko ya oyo eza bongo loboko ya nguya koleka maboko nyonso na sa mokili oyo koleka maboko ya bato koleka maboko ya bandoki koleka maboko ya banganga koleka maboko ya bageri koleka maboko ya bato nyonso to makasi na sa mokili oyo loboko na yo yango nde bobe biso topesi bongo merci na kati ya tonga lelo belele ezokopesa nzambe merci place okutami nzambe ya bomoi nzambe alingi nga na yo nzambe azotikela biso ntango na sa mokili oyo malgré bamasumu malgré bafaiblesse malgré kozanga kotosa malgré kotepatepa lokolo moko na kati moko na libanda me bolingo na ye eza komela toujours na kati ya mitema na biso tala tiani biso mpe tolembaka te kozonga mpe kopesa merci koreconnaitre nzambe soki yo te tokoki kozala te na bomoi soki yo te tokoki kokutama te na kati ya ntongo oyo soki yo te me tokoki kozala te mpe komona moi ya mokolo lelo soki yo te tokoki kokóma kati na bambola oyo tokomi nango te nzambe ya solo yo obatelaka ya solo yo obikisaka ya solo yo olongisaka ya solo yo oyebi nyonso ya solo oza elombe ya solo oza monene ya solo oza capable ya solo ozali fidèle talatia nini tozozonga maloba kopesa yo te bien-aimé pesa nzambe merci place okotami soyez reconnaissant parce que nzambe aza malamu tozongelaka kopesa ye nzambe aza malamu tozongelaka kopesa ye mpe lokumu toza kobondela mikolo nyonso azopesa biso biyano na bapasi aza wana na maladi aza wana na ngelela aza wana pourquoi ne pas l'adorer pourquoi ne pas l'aimer Seigneur Jésus zwa lokumu pambolama na parce que oyo osaleleki ebele oyo osaleleki mingi Seigneur yokokisaka posa mitema bana na yo na ntango nzala yo oza wana na ntango maladi oza na place oyo moto aza te yo ozalaka na place moto azoyoka biso te yo ozoyoka biso na place moto azomona biso te yo omonaka biso na place baza kokondane biso yo ojustifiyaka biso kolokomama na yo netolama mopesi na nyonso mopesi na kimia mopesi na bomoi mopesi na victoire mopesi na sali mopesi ya bomoi ya seko tokopesa bongo merci mpona part opesi biso longo na basanto mpona koetablir biso na kati ya ndako na yo mpona kotya biso bamise a part na mabota oyo tobotami misato minene zome me yo ozwi kaka biso otie biso libanda ya kati ya kote otie biso libanda na babondoki ya libota otie biso libanda na kati ya baseremoni nyonso ya okesene osokoli biso na makila ya mwana yesu kristo mesia olongoli identité tozalaki nango ya makila olongoli nyonso ozalaki baseremoni tozwaki na mabota na biso olongoli pouvoir na badédicace olongoli pouvoir na baintronisation olongoli pouvoir na misala mabe nyonso ezalaki kati na biso biso baoyo tozalaki déjà dédié tozalaki baoyo tozalaki sélectionné tosalela satana bavotaki biso na kati ya kindo tozala moko na kati ya trône ya servitude tobota te mpo tobokola bana bato mosusu tobala te mpo tobana kolesaka famille tozala bato ya mitelengano meme toza mayele na kelasi me toservi kaka mpona kosungaka mpe na kosalisaka libota tozalaka bampunda bachevale ya famille oyo na kati ya bondoki basalelaka kobotela biso basalelaka mabala na biso na kati ya bondoki basalelaka mbongo na biso toza kosala mbongo me na moi tosalaka eloko moko te mbongo yango toliaka yango ya malunga te mokolo topesi merci parce que otindaki mwana na yesu kristo ali korachete biso alongoli biso na boumbo alongoli biso na kati ya servitude affranchir biso tokomi lelo libre ya solo tomoni nkembo na yo tomoni bosomi ya solo oyo opesi biso na nguya maloba na yo oyo ekomami Christ nous a franchi pour la liberté totatoli liberté na kati ya tonga lela liberté na molimo mpe liberté na nzoto liberté na makanisi mpe liberté na kati ya bandoto na biso mpe liberté na kati ya sali na biso oyo topesi bongo merci na kati ya tonga lelo
Biso Basso en direct, radio internationale, pendi soir, mokili mobimba, tuza ko tombola bozali semeno, tuza ko bumamela yo, ko shadola yo, ko leve yo, ko exalte, nzambe malamu, mobombi malamu, mobateli malamu, mobudi malamu, molongi malamu, o tolingi yo nzambe, tulula yo nzambe, tikala nzambe na biso bileko na bileko, kumamano na kati ya mitema na biso na tongalela, kumamano na kati ya malaba na biso na tongalela, na kati ya bandako na biso, biso na bana na basi na biso, bibele na biso, totatola bele bon nzambe na yo, bele bon nkombo na yo, totombola bele trone na yo oyo etombwama, oyo eza likolo na biloko nyonso, topesi bongo merci na kombo kitoko ya Yesu e Kristo Masia na Nazareth, pe kikobwaka mabongo kosengama na nzambe na tongo lelo place ozali bien bien le Seigneur ozolongo na kata pongi ozolongo na kata kidiba tozokomata liboso ya nzambe ozala bongo présent liboso ya présence ya nzambe eloko moko te etikama eloko moko te elupe parce que na kata repentance na kata komikilisa nde nzambe ayaka mpona kolongola oyo nyonso ezalaki programme contre biso na mokolo lelo ozoponi lelongo na ngai mokolo azopusa mabongo na ntongo lelo komikitisa mpe komibwaka na sa makolo na yo na kati na ngai oyo nyonso ya bololo na kati na ngai oyo nyonso ya zuwa na kati na ngai oyo nyonso ya likundo na kati na ngai oyo nyonso ya kolula na kati na ngai oyo nyonso ya hypocrisie na kati na ngai oyo nyonso ya séduction na kati na ngai oyo nyonso ya bosoto oyo nyonso ya nkele oyo bato bamonaka te me yo ozomona nyonso oyo nyonso eza kosama kati na ngai yo oyebi nyonso oyebi place nalalaki oyebi nini naza kokalisa na ntongo oyebi nini elekalaki avant namoka na ntongo nyonso mabe eza liboso na yo mozalisami nakomibwaka na sa makolo na yo nzambe limbisa oyo nyonso nasali kati na ngai oyo nyonso nalobi kati na ngai oyo nyonso nakanisi kati na ngai oyo ezokumisa nkombo na yo te oyo ezofingisa nkombo na yo oyo ezopesa satana avantage oyo eza kohumilie gloire no likolo ya bombo na ngai oyo eza kodefie bonzambe no na kati ya bombo na ngai nkolo nga moto afungoli porte nkolo nga moto aza responsable nga moto apesaki satana nzela akota na nzela makanisi ya mbindo na nzela maloba na monoko na ngai na nzela bitalatala na ngai na nzela bilulalola na ngai na nzela kofinga na ngai ya kotonga na ngai nkolo na mibwaki lelo nasa makolo na yo naza koreconnaitre ete mabe uti epa na ngai nga moko nazali responsable nga moko naza na base basouffrance na ngai parce que nayokaka yo te nzambe ata bate baza koteya nazobandela a zero masumu wana ata nayoki na bi naza nano jeune na profite na bolenge na ngai ata nayoki na bi ana kotumbela lobi nasalaka masumu na nko ata nayebi eza mabe nazosala na nko nayebi kofinga eza mabe nafingaka nayebi kolula eza mabe nalulaka nayebi lokuta eza mabe nakosaka nayebi mabe nyonso na mutu na ngai mpe na makanisi na ngai parce que nayebi maloba na yo nzambe me natosaka yango te nayebi maloba na yo nyonso bateyaka ngai mikolo nyonso nayokaka nalalaka na mateya nalambaka na mateya me oyo ngai motema etosaka te omaloba elobami natosaka te mpe natiaka na misala te ona ekosenga mawa na kata tonga lelo o bele boza komibwaka bana sa makolo na nzambe kosenga mizeko ya nzambe parce que maloba na nzambe lobi tokosambisa makolo eka bato ya mokili tokosambisa parce que maloba na nzambe lobi jugement ekobanda na kati ya ndako ya nzambe jugement ekobanda te na bapakano na kati ya bar na kati ya bivete te mais jugement dernier ekobanda na kati ya ndako ya nzambe na kati ya baoyo bayokaka maloba na nzambe na kati ya baoyo bavandaka baza kolanda mateya baza koyoka bainstruction ya nzambe biso baoyo nde jugement ekobanda na kati na biso bana na nzambe. Voilà pourquoi Jésus revient bientôt na tonga lela ozofungwama zwa responsabilité na yo ozofungwama luka Yesu Kristo Masia ozofungwama biboka na sama makolo na nzambe ozofungwama avaki soit trop tard ozofungwama ozobimisa nyonso ozofungwama ozolakisa nyonso obeleme bondele longolaka na kati ya tonga lelo nyonso eza kati na yo belemela oyo nyonso ezokopesa nzambe lokomo te oyo nyonso eza kati ozobokola ozofandisa olobi nakobela nano nakosanzela mbula ekoya nakobandela na 2022 obelemela le Seigneur le diable va te rattraper na kati ya tonga lelo ozobwaka wa elongo basantu nyonso ozolela ozokopasola motema na yo oza kotombokela satana oloba satana okokontinue lisusu te otrompe nga mingi osaleli nga mosala mingi onasaleli yo mosala mingi outilize nga na kati ya lokuta outilize nga na kati ya moyibi na kati ya kindoki na kati ya masturbation na kati ya kozopaka baseme na kati ya kozwaka mibali ya bato basi ya bato outilize nga na kati ya kosalaka babunga kosalaka mabe kosalaka bacrime lelo na sosoli ete nasalelaki yo mosala ya mabe nazongi na makolo na mokolo na ngai ebona nasala makolo na yo mokolo
o briboza ko bonde le longo nangai so ko tolo boko na motema talo boko na motema so ko fuka ma so ko lela liboso na nzambe lo sambo et comme pasteur Bible déclare approchez-vous les deux il s'approchera de vous éloignez-vous du diable il s'éloignera de vous aujourd'hui là bas nzambe likola motuma kati likola incrédulité likola désobéissance à la parole de Dieu ya kokwa ka mikolo nyonso ya kati ya via misema osomeseli na ba prière ya tongo osomeseli na ba prière ya ve ba prière midi mais bobangi nzambe ezala kate malgré zo koyoka mateya motilo nyonso yebi mateya par jour zo kozwa 10 mateya 20 mateya olalaka na mateya olamuka na mateya mais la parole evalide eza kosala mosala te oza koproduire bafruit digne ya repentance te na kati ya tonga lelo oza komi pwaka place ozali oza kolela mawa na nkolo place ozali oza koimplore misericorde ya nzambe obelemi bondele longo na ngai na tonga lelo ozobelela misericorde ya nzambe nzambe monanga place ekotami nzambe tala libota na ngai kati na nga nkele na ndako na nga nkele bana na nga nkele mwasi na nga nkele place nga nazali bosoto na bosoto boyo opusana ezali te mais nabebwaki na kati ya sama kolona kati ya tonga lelo fils de David et pitié de moi nandimi babe na ngai fils de David localisé na kati ya tonga lelo ningo uyaki pembeni ya Bartime ningo localisaki Bartime localisé na ningo localisaki Bartime na kati ya masumu na ngai na kati ya ekobo na ngai na kati ya komelaka masanga na ngai na kati ya komelaka makaya na ngai na kati ya bamarti baso mikolo nyonso na kati ya mizika mokili plate na vandi na kati ya malinga mokili plate na vandi na kati ya banyongo bato na kima nango na kati ya mibale batonga na zwaka basi batonga na zwaka na kati ya kosupaka bazemi na nga mikolo nyonso bazemi kotaka na bwakaka yango nkolo na kati ya tonga lelo mikitisi fils de David et pitié de moi fils de David ngao na mikitisi fils de David talanga bolamo fils de David o beli uza kulamuka place uza na kati ya tonga lelo uza kofunga beliboso ya nzambe ya bomoi uza kotalisa nzambe ba faiblesse na yo uza kotalisa nzambe nyonso uza kota ebaka uza kotalisa nzambe mikolo nyonso umeli na se ya makolo na ye uza kozwa eloko moko te likolo ya incrédulité likolo ya ténèbre oyo enveloppe yo na tonga lelo ozopondela na tonga lelo ozotalisa nzambe nyonso eza likolo na yo kazaka ya masumu kazaka ya ténèbre kazaka ya ombre ekoza kokanga makalisi na yo eza kokanga mayela na yo eza kokanga motema no moi obanga nzambe eza te moi otosa maloba ya nzambe eza te moi ondima oyo aza koteya eza te moi ozala prina eza te moi osalela age eza te moi osalela maloba eza te na kati ya tonga lelo ozobelela bongo mawa na nzambe ozobelela mawa na nzambe nzambe sukasuka wapi masumu nini yango ezanga suka vi nini ambiance nini ezanga suka nazokola kaka liti nazokola te nazokola me na makalisi nazokola te nazokola na nzoto me na motema nazokola te bandi kobima na libandi na suki ya pembe me oyo anga makanisi eza kaka ya mwana moke nakoyaka kaka bikoyakoya nazwaka mayele te nabangaka yo nzambe te natiaka baloba na yo te na misala te nzambe pesanga bomoto nkolo obimela kata tonga lelo ozakosenga nzambe apesa bomoto moto aza moto okaka akompanaka volonté ya nzambe mpe moto atikaka mpe moto azwaka lipamboli ya nzambe mpe moto azwaka bolimbisi ya nzambe banyama basengaka bolimbisi te parceke bazali na kati ya bonyama me moto asengaka bolimbisi mpe nzambe alimbisaka soki aza korekonetre obimi eza komibwaka wana nsima makolo na nzambe ba nzambe mikolo nyonso asengaka bolimbisi olimbisaka nga me nazongaka lisusu ya mbala oyo nzambe naboyi kosakana na yo ya mbala oyo nzambe nazozwa décision ifuna tika nyonso na kombo na Yesu nalanda yo nzambe ifuna tika nyonso masiya na ngai obemi ozopondela ozopesa bongo grâce ya nzambe ezala pembeni ozokotika nyonso na kati na loboko na nzambe ozokopesa bongo nzela po grâce ya nzambe ekita parce qu'il est écrit là où abonde le péché surabonde la grâce na kati ya tonga lelo bilibina le Seigneur place masumu etonda place kotonga kotuka kotola kindumba baposa mokili efuluka tikete ngulu na nzambe ekele kofuluka na tonga lelo place oza kosenga bongo Yesu Kristo wana na nzambe ya bomoi ayeba kolokaliso na kati ya tonga lelo ayeba kokitisa miséricorde na kati ya tonga lelo ayeba kolibere grâce eserabone likolo ya masumu oyo nyonso ezipi kitoko na yo ezipa bapromese ya nzambe ezipa baprofesi nzambe apromata epesa ezipa baprojet kitoko nyonso ezipa badon spirituel ezipa bakapasité nyonso surnaturel ozamba atya kati na yo likolo ya masumu wana yango na tonga lelo ozopondela elongo na ngai
Uzobone la kaka place aux alliés. Natongalela. Uzosenga siko le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Et ce qu'on a conscience et conscience. Conscience est à la bombe purifiée. Makanisi kaya mabe. Makanisi ya bomwana. Makanisi ya Egypte. Makanisi ya baposta bokili na kata tongalela. Makanisi ya mibali ya kala. Ya basa kala. Oh, bébé, le Seigneur. Okeneke ni boso te pourquoi makanisi nous est toujours na shima. Okanisaka toujours bambia sosalaki. Okanisaka toujours mobali wana kala. Mwasi wana kala. Bisika yozalaki bakama. Okanisaka toujours nganda ya masanga place wana komela. Okanisaka toujours boîte de nuit wana. Okanisaka toujours flamingo wana. Okanisaka toujours oh mwasi wana. Bobimakane mwasi wana. Oh bozalaki na école maternelle, na école primaire. Okanisaka toujours le passé na ya mabe. Au lieu au regretter le passé ya mabe. Au lieu au monango bosoto. Au lieu au monango nkele. Au regretter kango mikolo nyonso bi. O tango nazalaki na ba feti bo. Mende na kena ngai. Tango nazalaki na ba feti bo. Mena bimi na ngana ki kolala na ngana kata flamingo. Oh bébé la laisser les abominations. Quand tu regrettes non pas mais oza ko kanisa ba penser à kala ba penser à salité ma somo bébé oza ko zoni sa ma somo oza lokola moto asanzaki ake kolia lisusu bisanze eza moko na porte d'entrée tango ozonga ka pona ko kata ma kanisa kala oza ko regretter ba miasta kinda oza ko regretter ba boîte ni oza ko regretter vie au ténèbres vie à cause na 4 basi vie à cause na 4 mibali misato mibali mine olubina bona ni nazaki bongo na bona ne oyo wana kuna somelinga sakame wana kuna somelinga portable wana kuna kombinga na restaurant oh bien le Seigneur et la sacrilège natongalela uzubilela makila natongalela uzubilela makila ibana kolongola nyonso barede okanisaka mokili okanisaka Egypte okanisaka basakala okanisaka ba fréquentation ba boîte de nuit akala okanisaka muziki wana okanisaka oh bien oh nyonso akala yoga mabe osalaki oza ko regretter yango yango ezali ba porte entrée ba accès voilà pourquoi natongalela uzubilela le sang place okutami uzubilela makila esokola conscience na yo conscience na yo eza sue conscience na yo ezali bongo mbindo molemela le Seigneur makila kosokola conscience et purifier conscience na yo oprendre conscience ke opère leloko moko te au contraire oza na esika malamu oza na adresse ya malamu adresse ya Jésus-Christ en Jésus-Christ on ne regrette rien oh belemela le Seigneur parce que makila esopana natongalela uzubilela makila esokola conscience eza sue esokola makanisi nyonso ya Egypte elongola baposa nyonso ya Egypte elongola basouvenir nyonso tu ya Egypte nyonso ya ténèbres nyonso ale passé oyo osalaki na bakati ya bambiance na kati ya bafornication na kati ya bibalabala bibotabota ozobelela bele makila elongola basymbole nyonso elongola impacte nyonso ya vi nyonso ya passé vi nyonso ya mabe vi ya masumu vi ya nkele vi ya soni makila na Yesu Kristo esokola conscience esokola makolo ekotaki bikotakota esokola monoko esalaki bisalasala esokola miso emonaki bimonamona esokola nzoto ebinaki bibinabina ebinaki na bisika nyonso ebinaki mabina nyonso ya mokili oyo esokola nzoto elataki bilatalata esokola nzoto oyo esangana na bato ya ndenge na ndenge esokola nzoto oyo beme bondele longolanga na kati ya tongo lelo ozobelela bele makela esokola miso emona banzoto bato ndenge na ndenge esokola monoko ebimisa salite ya motino na motindo esokola matoyo eyoka bamiziki ya motino eyoka makambo ya mabe esokola makolo enyata bandako ya banganga baflamingo baboite nuit esokola maboko esimba bisimbasima maboko ya bamarsibation maboko ya koyibaka maboko oyo ya kolongolaka bazemi onatonga lelo place ozali papa place ozali mama ozobelela leson ozobondela elongo na ngai ozobelela leson papa ozali mama ozobelela makila esokola maboko esala bacrime maboko ya bavortema esokola monoko oyo monoko ya lokuta monoko ya kofinga monoko oyo ya basodome et gomorre esokola miso etalaka bapornographie miso emona nzoto ya bato ya motino miso emona biloko ya bosoto biloko ya bondoki ozobelela leson na ntongo ya lelo ozobelela makila na kosokola makolo oyo ekota bikotakota ebima ekotaka bimaka etambola bitambola tambola ekele bilukaluka esokola makolo na ngai esokola konsa esokola nzoto oyo ebina balinga nzoto oyo ebina badanse ya motino nyonso badanse ya mikili badanse ya bamerike ozobonela elongo na ngai natonga lelo makila kaka le sang de Jésus esokola nzoto eza koregete babeli ya mokili esokola monoko embela basanga nyonso asa mokili esokola makanisi nyonso ya kala natonga lelo basouvenir nyonso esokwama basouvenir nyonso elongwa be na nguya ya makili
makila na Yesu Kristo Masia na Nazareth. Les choses anciennes sont passées. Bakwite lekana, bambiase lekana, musique lekana, bakamande lekana, loyenge et lekana. Aujourd'hui, le sang de Jésus, le bas que je suis en Jésus. Maintenant, je suis une nouvelle créature en Jésus-Christ. Je n'ai rien à regretter en Jésus-Christ. Oh, mais moi, pour ça, pour la place, vous allez comme ça, en Jésus-Christ, je n'ai rien à regretter. Je renonce à l'ancienne vie. Je renonce. Vous avez renoncé sur quoi là-bas pour ça, le regretter. Vous avez renoncé. La vie, vous avez regretté. Vous avez renoncé la vie à Égypte, la vie à l'ambiance, la vie à musique, la vie à l'oyenge, la vie à bakuiti. La renonce la pour la libérer. Je suis en Jésus-Christ, nouvelle créature. En Jésus, il y a tout. En Jésus, il y a le bonheur, il y a la vie éternelle, il y a l'espérance, il y a le salut. Na komona Yesu, na komona Yesu. Vous avez renoncé dans le passé, vous avez renoncé dans le souvenir à kala, vous avez renoncé dans le crime au salaki, vous avez renoncé dans nyoso, yababe yo salaki, ou regeta kate, ou kanisaka kaka posta kaka ozongi la mort, na tomale la makila. Et ce pour la conscience, et couvrir corps, et couvrir âme. Bon, aux avons juste, il vous soit en Zambé, il y a bon moi, banato malala, et que vous bébé ça, bandoto nos somabe, bandoto nos sans pochite, bandoto nos au diable avec au tchakatina yo, pendant que bagisa yo, pendant que dévier yo, pendant que l'on place à madame, pendant que tindo bisika ou singakite, pendant que peso, bakamara, pendant que peso, mobile, aux mobile à vinote, bandoto nos, il y a désorientation, bandoto nos, il y a confusion, ba forêt, nos, au diable, à l'autisio, bébé, les seigneurs, pour y perdre le contrôle, pour y sala, aux alliés volontaires embêtés, pour y faire un motamo, dans ton galera, aux obonira langae, dans ton galera, aux pémissa, bandoto no monaki, au binza balobela, zoka zali zambete, c'est le diable, le serpent qui t'a parlé, aux obonira langae. Attelez sur le Yabato, au bon de longo, attelez ça au voyage, nous avons des voyages, on est rendez-vous avec la mort, au bon de longo, attelez ça au mobile, la vie, aux okane, yete, oh, bien, les seigneurs, d'autres soit confusion, d'autres soit forever, yes, Satana, à la question, il y a moi, c'est là, aux okane, moi, c'est là, aïe, le cola marine, à cause de la mobile, nos okane, mobile, là, balata, et l'on ma forever, on sort, na tongalala, aux bébé sango, ma sauce nango, ma action nango, oui, salamali. Oui, chama kadese mabena kata motema ngai. Oui, pesa nga ba faux choix, ba faux décision. Obreme ba makambo nyonso ekomela yo apata ba faux rêve oina moto apata ba faux rêve obala mobali wana zaki ya yote apata ba faux rêve otinda biloko osoma biloko oyo ezalaki bongo na volonté za mete apata ba faux rêve obeme le Seigneur obimisa maloba mabeli boso moto nzoka ndi moto bato wana azaki na innocent na tongalela ozo boni longo na ngazo ko détruire so senyonso ya ba faux rêve bandoto ya lokuta bandoto ya manipulation ongana lotaka okomisaka nga kanda ongana lotaka ekomisaka nga mawa ongana lotaka epesa nga ba faux décision ongana lotaka epesa nga ba faux choix ongana lotaka edekuraza ngai nazo pondela natongalela nakomona Yesu nazo bebisa nakomona Yesu naza ko déprogrammer naza ko anile mama pondela papa pondela source bandoto nyonso ya confi bandoto nyonso ya ténèbres bandoto lokuta nyonso oza ko désorienter ngai oyakana makanisi ya mabe oyepesaka nga bongo ba idée ya mabe oyepesaka nga bongo ba pensée négative nga nazopondela lela nakomona Yesu mama pondela papa pondela bana ko détruire pouvoir mpe source ya bandoto nyonso ya bokesene parce que Jésus-Christ nous a conféré le pouvoir de marcher sur les serpents sur les scorpions c'est toute puissance de l'ennemi est contraire tozakotikela motango mais na tonga lelo tokotikela motango te tokoniata tokobebisa source nyonso pouvoir nyonso oyekala bandoto ya lokuta bandoto ya confusion bandoto ya satana tozoniata tozopebisa tozoniata omemeza kotia maboko no mibale na motu ozotia maboko no mibale na motu oza kobrise bachaîne oza kobrise balie nyonso oza kobrise pouvoir nyonso ya ténèbre oyekala bandoto mabe na motu na yo oatiaka bandoto eza
eza nzambete walona kama kanisa eza nzambete waza ko bouleverser makanisa na yo waza ko longola foi na yo waza ko chako banga na nzela bandoto waza ko tindelo makambo eza nzambete na tongalela kaka ndeko te maboko na moto ozo bebisa pouvoir ozo briser barrière ozo détruire nyonso batia nyonso basala po bandoto wana ebana koyela ngai po bandoto wana ebana kobazela bandoto alokuta naza kolongola pouvoir no eyakala kobanga eyakala kotia moto mal à l'aise eyakala kotia moto dépression na tongalela bibela ni Seigneur oza ko détruire pouvoir nyonso tu eyakala bandoto ya manipulation ba faux rêve bandoto ya intimidation pona kobangisa nga bona nzambe pona kolongola nga na présence ya nzambe pona nazala découragé ozo pebisa pouvoir ozo détruire ozo ko chasser vos places eza logé na kati ya motuna yo oza ko chasser ozo ba va et ne revient plus va maintenant et ne revient plus na kombo na Yesu et ne revient plus au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Christ Mesia na Nazareth pe toke bongo kobelela bongo molimo mo santo azwa bongo présence azwa esika na ye ayeba koposséder biso na kati ya ntongo lelo tozala posséder par les saintes esprit de Dieu akodirige maloba makanisi na biso avanda na biso atambusa biso tozala biso susu temeye azala kati na biso po te Yesu azwa lokomo ozoponi lolongo na nga place okutami ozosenga présence ya molimo santo mokambi na lingomba les meilleurs prophètes les meilleurs pasteurs les meilleurs modérateurs les meilleurs intercesseurs ozobenga place okutami na kati ya ntongo lelo respect pour les saints esprits respect pour les saints esprits oza kosenga connectivité na ye oza kosenga impactation na ye oza kosenga obeme aya fecto na kati ya ntongo lelo abongola mayele ya motuno eko mayele ya haut niveau abakisa au niveau à prière abakisa au niveau à kobanga nzambe abakisa au dose à ma révélation ozoboni lolo na place ozali ozosenga pa ya nzambe place ozali le mot santo ya kodominer ba émotion abakisa vie à prière abakisa kobanga nzambe abakisa vie à louange abakisa vie à adoration apesa pour sa méditation ozoboni lolo na tonga lelo bilimela le Seigneur le mot santo sans les saints puis qui peut rien faire ozokosenga yaba ko investir yo ako posséder yo azwa place ki vanda azwa place mari de nuit à vanda azwa place ba esprit à no ki vanda o bébé bondela na nga mama bondela na nga papa na tonga lelo oza ko inviter oza ko senga présenter oza ko inviter place okutami akita na kengo akita na moto lelo akita na power ozo bondela lungo na ngai ozo senga présence mulimo na losambo mulimo ya adoration mulimo na moto ozo bela na présenter ako affecter yo alongola nyonso ya ténèbres alongola nyonso ya vutema a posséder yo abana ko utiliser yo a posséder yo abana ko remplir yo o bien-aimé dans le Seigneur a revêtir yo na moto na tonga lelo a revêtir yo na nguya ya nzambe o koma une flamme de feu place au côté mina kata tonga lelo o bien-aimé Seigneur mo santo a revêtir yo envelopper na moto place ozali e bongo na moto na monoko no moto bima place au côté mina zoto bomba e bongo na Holy Ghost fire ozobela la présence a ko revêtir yo vous serez revêtus d'une puissance viendra de haut viendra de haut puissance ya nzambe et qui ne kotonisa et qui ne kopakola yo ozala revêtu par la puissance d'en haut na tonga lelo ozala enveloppé na moto ozala couvert na moto par la pluie moto ezipa yo couverture na moto ezipa yo elamba moto ezipa yo manto ya moto ebakisa balikolo na kati ya tonga lelo un nouveau fait moto asika epela kati na yo o place ozaza kobondela na tonga lelo longola ngai ozobaza kosenga moto ya sika epakolami ebakisama moto ya sika epakolami emata niveau moto ya sika vie de prière emata niveau moto ya sika via louange emata niveau via adoration emata niveau o même place ozaza kobondela longola ngai la puissance de Dieu descend sur toi le Saint-Esprit atteste ozoba moto emata niveau via prière emata niveau ba révélation emata niveau kondimananga emata niveau na tonga la ozobela la présence ozobela la nguya na ye ozobela la impactation affectation abakisa moto lisusu na kombo na Yesu Kristo Masia. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci pour ta présence. Merci pour ta mouvance. Merci pour ta visitation. Merci pour l'impactation. Oh, les saints de toi, Azako Simo place aux alliés. Azako Simo place aux alliés na katatomalo. Azako Simo place aux alliés. Azako cha esengo. Azako cha foi. Azako cha kibia. Azako cha pouvoir.
yasikeza kokota moto asikeza kosimba lole molao eza komata la mutuna l'esprit du Saint-Esprit est en œuvre ce matin un nouveau fait un nouveau fait un fait nouveau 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 na komo ya Yesu Kristo Jésus-Christ est Seigneur il atteste que Jésus-Christ est vivant. Merci Seigneur Jésus. Merci pour le Saint-Esprit de Dieu. Merci Nkolo pe que recommandé mukola lelo nakati loboko na nzambe ozoli commandé mukola lelo nakati loboko na nzambe bébé nyonso pesa nzambe lokomo nyonso ezala direction ya nzambe nyonso ezala bongo na loboko ya nzambe ozobodi lolongo na ngai mukola ki ko recommandé mukola lelo na loboko na yo yola ki kozwa contrôle ya nyonso journal lelo na kozwa contrôle ya 6 heures zo contrôle ya 7 heures ya 8 heures ya 9 heures ya 10 heures me prie avec moi. Je contrôle ma réunion sur mon colère. Je contrôle ma minute nyonso du coucher au lever, du lever au coucher du soleil. Nyonso naza kosaka pare nango. Minute mon côté, seconde mon côté, heure mon côté. Diable a utilisé nana so nyonso. Na kangi nyonso. Pela keko bebisa nyonso. Balobaki nyonso ba proclamer kata mon colère. Contre ndako na ngai, contre mwasi na ngai, contre bana na ngai, contre satana na ngai. Ono so ba sali, ono so ba lobi. Po ekokisa bana kata mon colère. Nalazo ponde la benanguya ya komona Yesu parce que malheureusement si on fait des projets cela ne viendra pas de moi et qu'on peut ça ma projet maladie ma projet échec ma projet accident ma projet malheur nyoso diable asili ko programmer pote ko ça na vinanga na via moi si pela via bana ngai na za na kombo ya Yesu Kristo ko paralyser ma activité nyoso ko paralyser ma opération nyoso satana c'est un programme qui a sauté la kake ko ça na mokola lelo tambo na kobima bien bana ngai ezala mobali nanga ezala mwasi nanga nakata ndako nanga na bebisi pouvoir eba opération nyonso na komone Yesu Kristo Messia na Nazareth uza kosenga bongo grâce na bonheur ya compagnon uza kosenga bongo grâce na bonheur ya enveloppé au place aux alina kata mokolelo belle grâce na bonheur ya compagnon na ba démarche administrative place au kokota place au koleka place au kokende uzo bondi le longo na ngai uza kosenga grâce na bonheur et dominer ténèbres nyos grâce na bonheur ezala pembeni na ngai ezala liboso ezala sima na ngai na tambola li sumate na bo tutute na tambola na bo kekate mais grâce na bonheur et accompagner ngai là place na kokende grâce na bonheur place ba convoquer ngai grâce na bonheur place ba inviter na grâce na bonheur ezala manifeste na mokola lelo banda ko bima pino ko zonga ngai ezala kotika na ndako grâce na bonheur na kombo kitoko na Yesu Kristo Messia na Nazareth au nom puissant de Jésus pe que ko senga bongo faveur ya nzambe ezala bongo manifeste na kati na yo faveur ya nzambe e tambosa yo evandisa yo epesa yo posa motema na yo place okokota place okokende bayamba yo basepela na yo bandima yo likama ekoma te mabe ekokisama te na mwasi na ngai na bana na ngai na mosala na ngai ozobondela osenga faveur équipé yo faveur et se manifester oh mais faveur bato bakabela o mokola lela ba coup de fil o ekangama babenga o na bisika yo tika ba contrat o tika ba CDI bisika yo tika ba demande ya ndako o tika ba demande ya mosala o senga ba crédit na tonga lelo bébé le Seigneur faveur ya nzambe kile ko lamusa ba opportunité nyonso faveur ya nzambe kile ko secouer place ba dossier zali o nyonso bakanga faveur ya nzambe kile ko telemisa mutu nyonso bandela dossier le loboko nyonso ekanga oyo makambo ozoponde lolongola na kata tonga lelo faveur ya nzambe kile ko secouer kile ko éliminer ozopondela na tonga lelo boba kende bazonga bisika bakanga ba porte fungama faveur ya nzambe e contaminer mutu nyonso wazana posa ko kabelo akabela faveur ya nzambe e localiser bisika yo kozala e localiser bisika yo kokota bisika ba convoquer bisika ba inviter faveur ya nzambe e contaminer maboko na yo nyonso kosimba e pambwa faveur ya nzambe e contaminer me biloko yo kolamba biloko yo kolia faveur ya nzambe contaminer mutu nyonso kopesa e mbote o contaminer faveur na tonga lelo
faveur ya nzambe ekontamine mutuka na yo, faveur ya nzambe ekontamine bana na yo, faveur ya nzambe ekontamine ndako na yo ndenge eza na kati ya ntongo lelo, faveur na faveur ozoponde longo na nga, faveur ya nzambe ekontamine molongani na yo, faveur ya nzambe ekontamine même place yo kovanda, faveur ya nzambe bien le Seigneur, la faveur fait la différence na journal lelo, faveur na faveur place na kokende, faveur na faveur na maloba na ngai, faveur na faveur na ba contact na faveur o même na kati ba contact na kati ba rencontre bisika kokende bisika lelo, faveur na faveur kaka ndenge ozosakola ndenge kokokisama, faveur bakabola nga bamongo, faveur bato bandingo bafutanga, faveur fiança kende azonga, faveur nakutana na mobali avilanga na mwasi avilanga, faveur na signé contrat wana, faveur nazwa possession mosala wana, faveur ya nzambe nazwa permis de conduire na ngai, faveur ya nzambe badélivrer nga bokana na ngai, faveur ya nzambe balibere o bademarche na ngai ndako na kozwa na courrier na kati ya boîte à lettres na ngai bacourrier désirable kota, faveur ya nzambe ekele kocreye ekele kopere na kati ya ntongo lelo bisika nyonso batiaki balimitation, bisika nyonso balobaki na kozwa te, faveur ya nzambe ecreye impossibilité et comment possible na ntongo lelo onazwaki te nazwa, faveur ya nzambe eatire gloire, eatire grâce, eatire bonheur, eatire faveur ya nzambe na kati ya ndako na ngai ebongolisa ndako na ngai, ndako ingala na faveur koswana ebima, molili ebima, bampeka ebima, bitumba ebima, faveur ya nzambe evandisa bonzambe, faveur ya nzambe etambusa makolo na ngai na bisika ya malamu, elwani makolo na ngai na ba rendez-vous ya liwa, ba rendez-vous ya action, elwani makolo bana na ngai na ba rendez-vous mabe, elwani makolo mwasi na ngai na ba rendez-vous pe na ba bisika nyonso ba piège, faveur ya nzambe bomba ndako na ngai, bomba mwasi na ngai, bomba biloko na ngai nyonso, faveur ya nzambe au nom de Jésus. Et ça va vous couverture na yo na tongo lelo na kongo kitoko ya Yesu Kristo Masia na Nazareth. Pezo kuna kutia bongo makilani sisi kine ko sele sele bisika na toko tambola matia mesmesia kine ko zala likolo na yo likolo mwasi likolo banda na mutuka na yo bisika ko tambola biloko yo kolia na bilamba kolata na basaka mai na uza kotambele makila na Yesu Kristo et rentre nga invisible. Makila na Yesu Kristo erande bana nanga erande mwasi nanga erande mutuka nanga invisible, makolo nanga makila maboko nanga makila na mutuka nanga ata kotia makila ozoto makila na kata mutuka et détruire envoûtement nyonso ebe bisango ya ba cérémonie nyonso basala na mutuka nayo, ebe bisango ya ba cérémonie nyonso basala kina kata chambre na porte ndako lotambola na kina butu ba yaki wana na butu basali ba cérémonie na porte ya ndako, basali cérémonie na garage, basali ba cérémonie na boîte à lettres, basali ba cérémonie au bimela le Seigneur na porte ya voiture, oza kobelela bongo makila kile ko détruire pouvoir ya cérémonie nyonso basala kina toitira ndako nanga, basala kina porte mosala, basala kina kola bilamba nanga, oh bien mépris avec moi s'il te plaît, bebisa nguya ba cérémonie nyonso ba activer kina buto lelo na bola lipongi, basali ba cérémonie o balobi ko sala na mkwalelo ba bebisi ba poli ba contaminer ba kundi biloko ba baki biloko ba sopi biloko ozobelela makila bebisa ba cérémonie nyonso nguya lango beba na tamwa lelo place ba proclamer place ba bongisi ono so ba sopi ono so ba planter ono so ba sacrifier bebisa nguya ba cérémonie nyonso par la puissance dans le sang de Jésus de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, et que kubondela na tongolela na kombo ya Yesu Kristo, et que kubebisa conséquence yaba bilei nyonso ba nourriture piégée nyonso balesa bilei balesa yo konsoma bebe o nyonso bapesa yo motu nyonso misala alesa yo biloko na ye apesa yo koka na ye apesa yo bongo repas olia même na restaurant même na ndako ne kotoko tala azwa biloko ne apesa yo olia biloko bebe le Seigneur nzoka nde autilisaki yango kaka po ayiba yo chance ayiba yo grâce ozopondela na tongalela ozoloba nkolo azopondela ekodétruire na ntongo lelo nguya ya biloko nyonso bapesanga na lia banourriture piégé nyonso onga na lia o mutu nyonso to ya mabe apesa ngai nzoka nde ezalaki mpo asomba chance na ngai mpo ayiba chance na ngai lelo nazopebisa
pouvoir ya bilei wana oyezwanga chance pouvoir ya bilei wana o mama bondela papa bondela ozobebisa nguya nango ozobebisa pouvoir nango ebeba na kombo na Yesu Kristo pouvoir nango ebeba au nom puissant de Jésus Christ bilei nyonso bapesanga bilei nyonso natia na monoko na ngai oyo ezalaki bongo vente ya chance na ngai ozokani ezalaki bongo échange ya gloire na ngai nga nazobondela lelo na kombo na Yesu mama bondela lelo na kombo na Yesu bebisa pouvoir ya biloko wana bebisa pouvoir ya barepa piége nyonso baboisson piége nyonso ekotala libongo na ngai oekangela ngai chance oezwa bongo étoile na ngai bien prie avec moi bebisa pouvoir ya masanga wana bebisa pouvoir ya bilei wana bebisa pouvoir ezala oleka yango na mboka ezala oleka yango na fete oleka yango na matanga moto akabelaki yo abiyaka tolia nzokane bilei eteli bongo na chance na yo ozopebisa na kombo na Yesu ozodétruire na kombo na Yesu ozopebisa na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus peke kobebisa pouvoir ya kado nyonso bapesa baboti na ngai nzokani ezalaki kado bayaki mpo bapesa bama na yo bapesa bongo baboti na yo eyaki de pouvoir ya kochange bachange bazwa étoile bachange bazwa vie na yo o bénémoine le Seigneur oyo kodétruire pouvoir ya eloko nyonso moto nyonso akabelaki mama na yo ntango ozalaki bebe ozodétruire pouvoir ya kado wana bapesaki mo pendant naissance na yo na bato ya mabe ezala bato ya quartier na bato ya mabe ezala bato ya famille ozoni kobondela oki kodétruire pouvoir ya nyonso wana ezalaki kado bapesaki nzoko bade bachange vie na yo mpe ezaki na kobebisa pouvoir ya bakado wana mpe ezaki na korachete sikoyo na ntongo lelo vie na yo ozorachete yango par le sang de Jésus ozopondela longo na ngai kuna ozopondela na ntongo na lao na kombo na Yesu naye kopebisa pouvoir ya bakado nyonso biloko nyonso bakumbelaki mama na kati ya bomwana na ngai na kobotama na ngai mokolo na botama oyo bakumbelaki mama na ngai na maternité na mokolo abimaki na hôpital ezala basoso bakumbaki bapoudre bayaki nango balight bayaki nango babibero obemela lisenie bamalasi biloko nyonso bakabelaki mama na mutu nyonso alaki na motema mabe ezokani ezalaki mpo azwa eloko kati na ngai azwa étoile na ngai lelonga na sina koli nakomi mokolo nayambi Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi mpe na kombo na Yesu ezobima na monoko na ngai nazobobwika na kombo na Yesu nazopebisa nguya biloko wana nguya bakado wana bakado piège mama azwaki bilamba ya bomwana mama azwaki basapato ya bomwana babibelo baserelaki bakabelaki mama opeleme oza kobebisa pouvoir ya biloko nyonso bakabelaki ezala bapesaki mama mbongo ozobebisa ozodétruire bilamba bomwa balight oza kobebisa bakumelaki bakushi pesa bebisa pouvoir ya mutu nyonso ataki eloko ezalaki bongo échange ya bénédiction échange ya étoile na ngai nga na sina komi mokolo nazopebisa ezala bapesaki poudre bapesaki bafuta mama pondela papa pondela ozopebisa pouvoir yango pekele korachete avec le sang de Jésus oyo bazwaki banda korachete oyo bazwaki banda korachete banda sina koli nakomi mokolo nayebi Yesu Kristo nazorachete obozwaki ngai nazorachete obobotolaki ngai nazorachete oboyibaki obozwaki nazela kado mama azwaki naza korachete obeleme rachete oza korachete par le sang de Jésus étoile na yo rachete libala na yo rachete maele na yo rachete makambo na malamu rachete obazwango ozaki mwana moke bebe oza korachete oza korachete par le sang de Jésus ozorachete oyekelaki ezonga ozorachete obazwaki ezongelanga ozorachete obabotolaki nazwi yango na kombo na Yesu Kristo au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Kristo Masiya au nom puissant de Jésus o beleme zokoli kobisa nzambe na ntongo lelo nake kobrise impact nyonso baconséquence ya bacrime nyonso ya bosangisi nzoto bakoko na nga basala babota nga basala o lelo eza bongo koaffecte vi na ngai
eza bakoko basalaki ba inceste, bakoko basalaki basi ya mibale, ba polygame, o basalaki na bakoko na nga, o babotanga basalaki bazwa mibali ya bato, bazwa basi ya bato, baboma bato bazwa mibali ya bato, o bele ozobondela na ntongo lelo, bakonsekanse nyonso ya bacrime sexuele, koko mobali aviolaki moto e, koko mwasi abimaki na leki na ye, ya ba inceste na bango, ya ba viole na bango, bacrime sexuele nyonso, basopaki bazemi na koko mobali azalaki na basi misato, abimaki na leki na mwasi, abalaki mwasi ya ndoko na ye, ozokende kobebisa na ntongo lelo, bacrime sexuele nyonso. Oya baboti na ngai, bacrime sexuele nyonso, oya kota papa na ngai, oya kota mama na ngai, oya ko affecte vie na ngai, nazo bondela, oya na kata makila na ngai, nazo pebisa, oya na komba papa na ngai, nazo pebisa, o beme pebisa bacrime sexuele wana, ezo landa makila, ezo na komba papa, eza enregistré na kata makila na yo, eza enregistré na kata kombo na ngai, bacrime sexuele nyonso, papa salake, mama salake, papa zwake, basi ya batwe, mama bimake, na noko na ye, wesa kati na ngai, elani ba adultère, elani ba inceste, ya papa bota ngai, elani ba crime, o bazemi mama sopa, bazemi ya koko mwasi, nazako bebisa, na komona ezala viol, ya koko mobali ya viola kileki na mwasi, nazako bebisa, koko mobali, abota na mama lekine, nazako bebisa, o bebe, bebisa ilongo na naki, na tongo lelo, bebisa ilongo na, ezako landa lipota, ezako landa na bana, famille, ebeba apatia sexualité ya papa, apatia sexualité ya koko mwasi, mama bondi longo la ngai, papa bondi longo la ngai, mama bondi uzako penisa impactation nyonso, affectation nyonso, ezako landa nyonso koko mobala salaki na basa batwe, nyonso koko mwasi salaki nanda kwa livala, ozo pebisa yango, ozo detuba conséquence, ozo pebisa yango koko mwasi abimaki na noko, abimaki na leki ya papa, na leki ya koko mobali, ozo pebisa ba conséquence nyonso salamaki na makila ya koko, na makila ya papa, na makila tata, ozo ko pebisa na tonga lelo impact nyonso ya ba crime sexuel, ya makila ba sopaki ba zeme, ya ba viol salamaki, ya ba adultère salamaki, nyonso salama na papa na ngai, nyonso salama na mama na ngai, nazo pondela lelo, na komona Yesu, nazo bebisa yango, na komona Yesu, nazo ko paralyser yango, na komona Yesu, na longoli ba conséquence tango, ale bana ko longola sko ba conséquence tango, likola bana oya yo, likola libala oya yo, bana ko longola ba conséquence, likola mobali oya yo, bana ko longola ba conséquence eza kolanda, parce que Bible déclare, mutu ako buka, oya lonaki, ako buka, obani ko buka, ba relation sexuelle ya papa, ozali ko buka, oya mama salaki, ozali ko buka ba crime sexuelle ya koko mwasi yo ozalaki te, ezolanda kombo wana, ezolanda makila wana, mama bondela, papa bondela, koko mwasi azwaki mobali ya bato, bakoma kozwa pe ba oyo, koko na bino mobali azwaki basi ya bato, bakoma kozwa pe oya bino basi, ba viole sana bakina koko mwasi, e babani kosala pe bana na bino, inceste koko mobali, oza kofuta, o mama bondela na tonga lelo, papa bondela na tonga lelo, ozolongola ba conséquence, likola bana na ngai, nazolongola ba conséquence, likola ba kokolo na ngai, nazolongola ba conséquence, likola na nga moko, ya ba péché sexuel koko mwasi, nazolongola, par le sang de Jésus, ya ba péché sexuel koko mobali, nazolongola, ozolongola nyonso, bien le Seigneur, ozobebisa nyonso, ya koko mobali, achakile kina mwasi zemi, eza kolanda makila, eza kolanda koma famille, ozolongola molikolo na bana na yo, longola molikolo na yo, longola molikolo bana, longola molikolo na yo, longola molikolo bana, longola molikolo bana nyonso basi, bana nyonso mibali, ozolongola bona kombo ya Yesu, au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, Penakati, ya, tombalelo, ozofuna briser droit nyonso, bakoko bapesaki, na milimo ya mai, droit nyonso, baboti bapesaki, na bamilimo, na bamonama, na bankodia, na bisimbi, bapesa droit na milima, bapesa droit na baidole, bapesa droit na bademon, po bayiba bino, po basalela bino, po babotisaka bino, po bakomisa bino ba esclave. Lelo ozolongola bango droit, ozoloba na kombo ya Yesu, nga nazobondela, nake koretire droit nyonso,
bapoti na ngai, bakoko na ngai, ezala nga moko napesa na milimo mabe, napesa na bisimbi, ezala napesa na bato mpo bakontinue kodétruire vi na ngai, bakontinue kodétruire vi na biso, babebisa mabala na biso, babebisa basante na biso, bazoka biso baétoile, bazoka biso bagrâce. Nazopondela lelo nakomona Yesu, nazolongola bango droit, mama pondela na ngai, nazolongola bango droit, o droit bazwa likolo mabala bana nyonso, bazwa droit likolo misala ya bana nyonso, bazwa droit likolo bambongo bana nyonso, bazwa droit likolo ba étoile bana nyonso, bazwa droit likolo bana mama na ngai basi, bazwa droit likolo bana papa na ngai bibale, mama bondela, papa bondela, uza kolongola droit, longola droit yimoko pesaki, droit mama pesaki, nazolongola ya papa pesaki, nazolongola ya koko moza pesaki, nazolongola, ozolongola badroit belebele le Seigneur, ozolongola badroit wana yango eza koafekte vi na yo, badroit bazwa likolo ya mabala, bazwa badroit likolo ya misala, bazwa badroit likolo ya bambongo, bazwa badroit likolo ya mayele ya bana nyonso ya famille, bazwa badroit babi toza na droit kosalela mayele na bango, toza na droit kosalela bana na bango, toza na droit kosalela mabota na bango, toza na droit kosalela mabala na bango, toza na droit kosalela mbongo na bango, toza na droit kosalela basante na bango. Oh mama bondela, papa bondela, Jésus-Christ Seigneur apesa pouvoir ya kotambola likolo na nkoto mpe likolo na nyoka, ozopebisa, ozorepouse nyonso bokeseni, ozodétruire, ozolongola ezala droit, bazwa droit milimo, bazwa droit baame, bino nyonso bokufaka bokeleke kosalela bango, bino nyonso bokufaka bokeleke na kati ya odela, parceke bateka bino avant bobotama, bakaba milimo na bino avant boya na sa mokili. Natongo lelo mama bondela, natongo lelo papa bondela, oza kolongola droit nyonso de vente, droit d'achat nyonso ya milimo ya bana nyonso ya famille, nazolongola droit oyo ya ngai, nazolongola droit oyo ya bana na ngai, nazolongola droit oyo ya mwasi na ngai, oyo bango bazwa, nazolongola na kombo na Yesu, nazolongola na kombo na Yesu Kristo, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Kristo Mesia, eke ko récupérer sikoyo na tonga lela, oke kozwa, oke ko reprendre na tonga lelo bi, nazaka ko reprendre droit na ngai ya kobala, droit na ngai ya kobota, droit kozala na bongo emulaye, droit kozala moto ya mbongo, droit kozala moto ya esengo, droit ya koprospérer à tous égards. O na bungisaki likolo baboti na ngai, likolo bakoko na ngai, nazobondela na tonga lelo, mama bondela na tonga lelo, papa bondela, ozoreprendre badroit na yo, banaza kozwa droit na ngai, na récupérer droit na ngai kobota, na reprendre droit na ngai ya libala, droit na ngai kozala moto ya misolo, droit na ngai kosisa kelasi, droit na ngai kotonga, droit na ngai kovivre longtemps, droit na ngai kozala en bonne santé, kaka ndenge ozosakola, ndenge kosalama, ndenge ozosakola, oza kozwa droit obeleme ya kobota bana malamu, obota susu bana ya mabete, bana ba mongol te, bana ba autiste te, oza kozwa droit ya kozala bonne santé, droit ya komela na libala, droit ya kozala libala kino liwa, droit ya kotia mabumu na bichacha te, droit ya kobota mwana na papa na ete, droit kozala kaka na mobali moko, kozala kaka na mwasi moko, oza korepande droit de se marier avec un seul homme, droit kozala kaka na mwasi moko, oza kolongola droit polygamie, wana kozwa droit, répandre droit kovivre longtemps, obima suki ya pembe, bana kozwa droit nyonso ya longévité, droit ya bonne santé, droit nyonso prospérité, droit ya avancement, droit ya richesse, droit nyonso oyo bungisaki likolo ya bakoko na ngai, oyo bungisaki likolo ya babuti na ngai, ozoreprendre badroit na yo nyonso ya kitoko, ozoreprendre droit na kombo na Yesu, zwa badroit kopene mosika, zwa badroit ya kovandisa libala, badroit komela libala, badroit kosimba mbongo, badroit kotonga, badroit bana basisa kelasi, badroit kosalela nzambe, oza kozwa badroit nyonso oyo babotolaki, oyo batekaki, soit yo moko otekaki, soit baboti na yo, soit koko na yo atekelaki bango, na tonga lelo zwa badroit nyonso na kombo kitoko na Yesu Kristo Masia na Nazareth, zwa badroit wana nyonso au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth,
tu projet nyonso tozi na kati ya makila mesia tobarikade banzoto na biso na kati ya moto ya nzambe tosanctifie mokolo lelo parce qu'il était que tout est sanctifié par la parole et par la prière oza kosantisa mokolo lelo oza kosanctifie badémarche na oza kosanctifie badossier na yo oza kosanctifie nyonso kosimba oza kosanctifie nyonso kolia oza kosanctifie bisika okotambola oza kosanctifie nyonso oyo komona nyonso koloba ezala makanisi na yo ezala sanctifie na kombo kitoko ya Yesu Christ Messia biso baso lokola moto bi merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Dans la biso baso c'était moi votre pasteur missionnaire Bangi Florent tozabongo na kata mboka mokozi Paris na Vitry sur Seine plateau tous les dimanches de 9h à 12h30 et na Vitry sur Seine au Twitter au bonaka bongo lokola lelo tozabongo na intercession hôpital de Jésus et banaka pate à 18h et à 20h yakato bondela le médecin par excellent il est toujours là au rendez-vous yakato bondela na kata kozala kana ba jeune de prière oyo salaka bongo soko melaka bakisi salaka ka jeune ya légume melaka kisi te yakana jeune ya jus soit jeune ya mai tokobondelaka nde tobondelaka le Saint-Esprit a été toujours à l'œuvre tes amba pambola biso lisusu pe pambola papa respect mama kati jokebeli bana na bango baso pe biso baso molongo mobimba epa tokotamaki na kati ya tonga lelo tete bolamu na nkolo ebondo kati na bomona biso baso bye bye.